tard. Allo, nazomeka bameka kakaka. Bameka kakaka, bameka kakaka. Bameka kakaka, bameka kakaka, bameka kakaka. Bameka kakaka, balobi bameka kakaka na deta, bazomeka kaka ndenge tomeka kakaka. Deta lobi bameka kakaka. Bameka kakaka, balobi bameka kakaka na deta lobi bameka kakaka nde eza malamu mingi. To partager vidéo et kozala malamu mingi na bandeko nyonso tu. Oh balingaka deta zo partager vidéo koti otie baker. Ça fait longtemps na mona biso bino bomona deta bozolukanga deta eza kaka nini nini wana nini. Na dimne volume po bozoyoka. Nga nazo partager na ba vidéo na nga to partager ba vidéo mto soko kota partager vidéo kozala malamu mingi eza esengo mingi po na biso surtout bato tozo partager vidéo ke deta na biso aza en live. Nazo sala ka musala na ndenge na salaka. Nazana biso kaka elongo. Nazaka kandeko na bino mwasi obino boyebi. Nalobi bolemba ngai te ponga nazo partager vidéo bino bozo partager te nga nazo partager. Anatana to zelaka bandeko na biso baya kokota to solola. Moi moke kaka na libota ndenge ezalaka po boluki ngai mingi. Deta tozo luka yo, deta tozo kanisa yo, deta okenda wapi, deta. Bino bozo mona nga na mona moi flou. Il faut na chamwinda yanda kupo esala bien. À suivre. Nga nazoya. Deta lobi azana biso bino bozana nga azana bino. To bengani kaka ke deta azana ye align mwana mwasi ya batu. Azana ye align. Mwana mwasi wa solaka na biso kitoko azana ye align. Deta lobi azana posa aso na biso na koya na po bo pusa. Na koya ta mukie. Deta lobi tobengani nazana bomo Yesu ala musakinga na journée ya lelo na kweli neige parce que ezana libanda na biso zande sukuma na bite pa na bino ndeni ekweite bise kwei na ndenga somo Jean Paul ba bonjour et belé nzamba salinga grâce na zwi sous neige ya 2021 et quoi il n'a pas na biso parce que ba mindele ba koma iko silika bazo mona ke neige na mboka na bango ezoko ya lisusuté alors ndé to zolo babona libande ezali opesi mutu boy mboate voilà na le bibiso na bino to yoka nzembu moko boye yango ndi mtezo sala mikolo yo donc voilà tozo ka nzembu wana après tozo kota na ba émission na biso ndenge ka to solo laka eza malamu mingi nini na lobaki so bokomi Hermine to tie ba cœur eza bien Hermine te partager vidéo eza malamu mingi to partager vidéo ke ndoko na biso mwasi aza alive bobengani bolobi deta o tolingaka fatu étoile deta mwasi ya mobali moko mama ya mwana moko en plus mama ya bana ebele lisusu marraine ya bana ebele. Voilà. Nalobi to solo na poko ya lelo to partager vidéo ko za ma mingi. Bonjour Hermine, oza bien santé na yo mutu. Eza bien. Merci pour la backer na bino zo kenera tout droit au but. Donc merci. Donc ana nzembo igwe yoka. Vous avez la place de Rocky matin. Yo comme alliance, hein? Bakas. Toche baker, yoka. Bango surtout bango bandoka famille, hein? Ah, alobi kozanga Yesu ye asuki. To partager vidéo, to partager. Les cambotés.
likambo te to partager anga nazoloba naye kaka koloba ndenge baloba tokei boki pete peu importe bato bazokita nayebi ke bakozonga bamosusu balingana na bango vraiment adoration te me epa nanga ezala malamu mingi koyoka adoration boye kosala bien ya sere na biso biso moka tokose soutenir balobi ye nde liziba ya ngolu ezali titre ya nzembo yoka liziba oyekaukaka te yoka niveau maina bongo liziba oyekaukaka te yomelaka mai wapi etoile deta lobi liziba ngolu ezalaka nzambe ye moko apesi biso neige oya mpe na mbongo baparent na poto me bango batindeli yo neige te ozomona makambo yango liziba ngolu esika biso totiaka motu na biso esika wana ekaukaka te abi souffle ya inspiration na ye liziba oyekaukaka te esika biso na bino totiaka motema totiaka mayele eza kaka epa mutu moko oyo biso susu tondimelanga na bino yoka mwasi oyo aza beni yoka azorape moto amangala azorape na champ yoka ata ko tobalobi obongwanaka te ata yongo nzambe aboningana te topartage video tolobi deta bimi na se ya malili na se ya neige po asolo boyebika nga so nalingi mutu ndenge ezalaka te so nalingi miziki ndenge esalaka bien misiki mama oyo nalali te ndeko nanga mwasi bolimbisanga mpona terme nakobenge mama parce que aza mama mais aza mwasi ndeko na biso ya mwasi ndeko na biso voilà topartage bavideo tolingai tosolola kaka elongo nga na bino naza kaka moko ya bino Fatou Étoile d'État bokoloba Fatou bongo lelo so change so boye ndeni na change ndeni nasaka o bino boyebi wana nga pe nalingaka bino bozo continuer kolinganga bonjour rebelle Hermine Mavika njomosi balobi pesa endovene nyonso mbote na kombo na Yesu biso ba neige nzamba kiteli biso ba neige tozo kaka malili ya nkolo oya poto na mbonga ba parents mais ba parents batindeli yo malili te balobi igwe donc oya poto na mbonga mobale ta mususu ba mususu ba ya libala mais akomane na libala mo pe kufa nango mais azotambola kaka na se ya ngolu ya moto moko abatela biso babilizi ziba na bomo yango nga na lobi tozolanda nzembo ya sere na biso babengami liziba nga nazobengi liziba mais nayebi komone vraiment te donc nakutani na nzembo yango na lobi na publier parce que nzembo oyo ebeti nga mpenza nazokokolala te nayokisenga mwa badiki na lobi nzambe me voici voilà bisika tomelaka mai to se retrouvera ke Yesu aza na bomo eza kaka ye mususu aza te Hermine biso tokopartage bavideo tokobengana tobengi Luigi d'Orange akoyebisanga ke ndenge nini obengaki ngai te bato baza ebele nazomona ndenge nini bakoba ndobenga bango te Mathilde donc bato baza mingi biso nde topartage video po tosungama deta lobi eleki mikolo ebele bambote ebele nasi napesi bino basala mbolingi nini bojali am mayoba bojali basante eza bien so sante eza bien otyelinga kere olekani ekosala kaka malamu mingi eloko nga nazokufela eza kaka kere ntango ozotinda kere wana nga nazoyeba ke wi bandeko na nga baza na bomoi bandeko na nga boza vraiment Yesu aza kati na biso azosala ya minene na kati ya bomoi na biso nazongeli lisusu naza ndeko na bino Fatou Étoile d'État mama ya bana ebele marraine ya bana ebele Fatou azali fille oyo asololaka na ye nga nasololaka na ngai naza moto asololaka mais nasololaka kaka me na motu nyonso tute me nasololaka so nalobi nasololaka te eza mabe mais nasololaka nayebi ndenge nini mpe basekaka nakomaka mpe na ntango na nga moko nayebi ke stop esuki wana voilà
D'état la bi moi to songe la makambo elekité to soli moi mikolo eleki ko sala ba bientôt 1 mois na soki sous tante ya ko pesa ba émission pour na santé na ba ki fona fanda na ndambu na tala na ndenge ni makambo zo kende après na ko ya na ngali susu ko bima to sola ka ndenge ba sola kaka to sala ni to chilere ka ne ba sala ka te to chilere te to sola Nabimi lelo na esengo penza te nabimi na mwa mawa muke babengaka inquiétude nga na tie maboko na litama parce que kofinga eleki ya trop kofinga na kofinga eleki mingi bato bazo se lamenter mingi de tata la kofinga eleki loba na net na des sujets nazo beta lisolo ya liboso ezali ya ndeko na biso ya mobali oyo afandaka na Grenoble oyo abengami Mufinu ya Grenoble nazana besoin na pesa komone nyonso tuté ceux qui bokotika boko mona epai na ekomone Léon mais azana komo mususu na kati amibengami Mofinuku ya Grenoble voilà tozo bana na frère na biso na après tozo kende lisusu na sœur na biso oyo abengami Annie Makwakala oba akomama la star congolaise fio yebani fio apesa ka mission na ye mama na mwana moko abengami Rasi donc après to kokota na Ani Makwakala lelo tozo sola makambo etengami mafingo ezali vraiment eloko moko ezalaka euta na motema mutu abimisi mbala moko afingi mutu bato mususu bakola akofingo te me oyo azokanisa na kata motema na ye yo oyebite donc azoloba makambo moko boye yo oyebite ata kutu kolaka po motema mutu pe bamonaka te mais mutu mususu azo réagir mbala moko zo mona makambo ngo ezalaki na motema bimi poisa to partager ba vidéo ekozala malamu mingi to tindiki ba vidéo na au fond fait ya mboka ke data azana biso align ata na laki bino te nazaka ka fatu étoile d'état au bino boyebi nazana komo mususu ko changer te ndeko na bino ka ande bino boyebi leki na bino na âge musika bona na mulai munene te et puis camarade na bino mama leki mama kuluto abana naza bino balobi mama na Rachel Mbizi oya bengami la marraine ezali fatu étoile d'état ceux qui bomoni Rachel na nini na profil boka mwate c'est sa maman voilà yango wana na lingi na ebisa bandeko na biso kofinga moto mususu soka fungoli ka munoko ka ya mama na moto mususu mona bande basala eka soka telemi ka ozo baka ke ya telema na kofinga moto mususu mona ka na ko chotola moto mususu mona na critique donc toza nzamba kabola batu ndenge na ndenge mutu moko ko lo bateka yebi ko finga te na mokili to yebi ko finga meza na bato babenga ba expert ko finga bazali lokola tozo simba frère na biso afana na Grenoble nazwi rapport ya Grenoble koleka ebele Grenoble mboka moko mabe bibi shingoye Grenoble mboka moko babi ba chorses na banchor batu na nzambe pe bazali batu malamu pe bazali batu oya bulu yeke pe bazana Grenoble eza mboka moko ya ngala ko benga ngo ya suka te mais biso na bango to koza ba 6 heures du temps ko longo ati ko kende kuna na Grenoble pe eza pe mboka o batu pe bavanda to partager vidéo ko za la malamu mingi Grenoble ezali o mona pe ba vrai jo bazali ba mboka na mboka ezalaka na batu nango ya balobi ke kuna eza mingi bazombo ndenge batu bapesi nga émission ngate na obomba te na ke nango ka biso bazombo balobi to tonda kuna Grenoble eza mboka moko donc mboka moko pona tsiko longwa webe onga ke na ko fala nga na France ona ke na na Grenoble mutu musala ba ngo bomanga otondi bato balinga na bango basomona bango mais kuna pesa na bisika mo ba bato baromole bato bazo ko se retrouver parce que ça esika mboka ni surtout ezaka na ba réalité nango Grenoble mboka kisi Grenoble mboka mabe Grenoble na mboka chweke Grenoble ninge zande zana ba mibali bazana basi mibale misatu mine mitano ajia kokosa basi ko sakala na basi ninge ba pesi ngane na okena Grenoble mboka moko zana batu mususa lozito pe bazana bango basi pe ya lozito pe bazana bango batu mususa pe batambola na kobanga nzambe pe bazana bango ba ka exception ezanga katete kokopa kola batu nyoso tuté moto mususa ya ba lobe otenga na 2015 libala na 2019 libala na oyo elekaki na Grenoble mariage ba botola kinga ona kisi mutu muso lobi Grenoble donc ndenge ezakona nde to mona gambele zalaka na Kinshasa gambele zalaka na Grenoble donc ba fille ya Grenoble ba fille ya talisman ba cause la sur 100% to longoli ba monsieur to skotia ba tout tout esika moko to moni yaya oya mobala mibenga mi Mufinuku tango benga mi Mufinuku donc yeko to mi lifinuku mais ça Mufinuku
Tango bengami mofiniku to lamba ka biloko ya polele te. Mofiniku mo grand frère eza ozo finika. Mofiniku oza muto ozo pesa goût po biloko soki ekanga bitango to fungola ka tozwaka odeur. Ya biloko ke biloko goût biloko so kitoko et voilà. Mofiniku oza mutu oyo bato bazo respecter ye po jamais ba ko lamba biloko polele te mon frère. Mais yo siko mofiniku donc grand frère limbisanga na yebisa yo nga fat na sola na ngai. Nga fat na beta na bango nga pete po beta no ngate. O sima no ngate po so sima sima kam na l'état. Donc na lobaka na bimaka te po na finga mutu. Na bimaka penza po to pesa na conseil. Biso nyonso na bandeko mibali to sana bango bazwa pe mayele. Na yoki ndeko nanga mobali aza na ye na mwasi na ye malgré tout ye na mwasi ne bazanda ko moko te. Aza na mwasi baboti mwana moko mais abane ko bimali susu na film susu alingaki oboyoka ki wana Ines kwa komama la star. Oui, mutela mutasala ka kombo pe na ndenge na ye. Ines pa boti mwana na ye moko mais vient na biso wana o tozolo ba frère na biso abota na ba ekolo ba indien abota roza na bana bisoucis libanda piso aboti na fio bazana ye wana Patricia après aye robota susu na fio Ines donc tata na bana ebele. Mon frère Azana respecte devant Bassi. Mon frère Afinga Kabassi. Mon finuku musala na ye munoko. Bozo kaso na bina tela bino vidéo ya ndeko mobala zo rappé. Natala na. Est-ce qu'ils allaient que supporter na tela bino yango? Total ceux qui ezali na kokotia ceux qui ezate côté na sina longola ki yango eza pas si mingi parce que ngala ko boma makamba bungo te na banki te na ba boma makamba ezali na moni yango. Bon. Frère Abiki, ezali mezara photo. Frère Abiki. Frère Abiki, ana longola kiango déjà. Ana longola kiango. Na longola kiango parce que eza ba bêtise trop. Na longola kiango eza bêtise mingi. Frère, azo finga mwana mwasi o basala ki ne ba relation o balingana ki. Eta ki ayebi fiango azalaka bafi o bazalaka nzela mibale. Alingaka balingana ye basi, alingaka pe mibali, aza balisinga bazana ba click na bango basala makambo wana mais gloire à Dieu balobi abongwana akoma ko sambela nakati ya bostra. Nazo beta sete na batebele. To sala ka ba bêtise, te soki to sala ba bêtise après to se retrouver ke ngana sala ka na bostra. To bomaka peine d'histoire kaka boy. Nazo ngeli yango biso no to nanga nakati. To yaka to vandi to envoûter peine d'histoire. Tous les bassins na nzambe to so mona na to yebi bango na peine d'histoire. Tozu pasteur Miko Bachika, tozu pasteur Nabiso Charles Bameko, tozu papa nani tozu pasa ibele. Papa Crispin, tozu Boulabao, tozu papa nanga mususu ate akabiso nani na Facebook baza ebele Vanessa Kidia kama fille toyebi batu nyonso wana na nzela peine d'histoire biso surtout na nzela etonga wana ata lelo mutu la mutasala place na ye toza biso surtout na oyo bengami na Bostra TV zo représenter pasteur na biso Charles Bameko to comme lelo na buzoba so to salika buzoba ngala mwana Bostra ngala asami na ngala Bostra ngakuna zonga na ngala Bostra to keba basaka na nzambe te yo to mozoya na nzambe soko to sala ba bêtise na yo na suka na moko tsaka makamba Bostra te to finga na biso moko to solo la biso moko to suka na ngo biso moko na ko lo bateke muto osambela na Bostra fo Alexa lolenge na ye po pasteur na biso wana ateyaka batu lolenge nyoso yakarisa lisumu te azaka mutu moya mususu abandi mate ya bonga na zikisa biloko ya muso mwana bosani ngabe ngai nzambe likambo eza ngai mo telu makolelengi na ebite mutu mutazana ndenga zo parole na ye afungoli biso penza ndenge za na génération na so makambo susu toyeba te ngalo bango vérité na bomba te ozoyoka beke na respecté naza pi 11h30 nazonga mbangu 12h na ngele kaboye te so ekutinga na nzela be écouter na matoi na yina te na boma te na lala na muninga na nga mwasi te na kende kosala likambo ni partout te eza mabe tango mutu asayebi yango soki asatiki yango atangelaki lisumu te mwana na biso wana banaye kosala makambo wana tika na yango ndenge balobi babotolaki ekutu mwana akwelaki makambo ebele et ko sala ke bon na sima ko botole mwana ba ko zongo sele mwana abima na garçon oyo bengami mufini ko ya Grenoble et ceci là qui nango 2 ans passés makambo c'est le kana nango soki zongi na media parce que toye na ndako na binote tango bimisi yango na libanda bo pesi biso ba lobele zongi mbala moko ya sika o makambo c'est le kaka na nga signaler bino bon soki le kaka le kana na ndako na bino
Ce qui leki kala na akomi ezali frontière ya France. Oui, Hermine. Ce qui makambo eleka kala, eleka na ba poche na bino. Mais tango eza siko bimi na media eleki kala te po ba bimisi yango lisusu zongi ya sika. Etindi deta bima aloba, etindi makwakala bima aloba, etindi bandeko mususu baloba, etindi mutu na mutu a se défendre. Sous les baobab pe loba na ndenge na yo. Et ça bongo afi ba bonjour ebele bele. Moi na mobali wana modèle na finga ki mwana singa kata biloko wana yaya ko sala ngo sute ke bana yo. Po mwana mwasi wa benga mi mama, muto abota yo na vie ava mwana mwasi. Soko tabola na mokili, olobi ke yo za oza bo, obi ke yo ndongo za na yo za muto tabola na ba wera mtachindo finga bato. Wera chindo finga bato, to ngane ya ba yemba ngana tongo na midi na pokwa. Soki pe basale la kayo libanga. Yo ye basi ba yemba yo récitation parce que zana bato ba na mboko ba boaka bango récitation. Petit kala kunga tilelo, mais jamais ko finga mwana mwasi ndenge yo finga ka bana basi. Yozo finga mwana mwasi kota musapi na sena yo après yaka osolola nanga vraiment yaya mobali okotalo boye ozano pe play na marque na yo ozano pe bo na marque na yo mutetela poza mutetela olekane na bangola mais siko osali makamu oyo basalaka te osali makamu moko ozangi respect na ba mama tozo déclarer droit na biso pe kala tête tozo kota na mars il faut quand même du respect zala na ba limite. Moi c'est obimi na ba yela kinga yo ko yela est-ce que ngana linga ki yo ngana yo est-ce que ngana linga ki yo na mema ki yo na restaurant na lei saki yo wana ozongela kama kambia no ba pona kotia ba odiote eza soni na mema ki yo na restaurant na lei saki au restaurant c'est combien eza na ba mboka mususu mo lokela ba restaurant ba limbisanga na ba kana ba mboka na bino o mo la kata mususu pe 20 € bande okota ki ole na 12h 18h et ça nini. Et ça c'est le côté. Et ça qu'à partir du sentiment beaucoup de choses moi si na yo, on se pelisse ne sikawana. Tant yo so comment na engagement na yo. Mais ba makambo musu ko sala kangote. Zala na limite pourtant on finga moi so bimarane libanda. Bongo siko oya ndako sabola kendengeni. Deta le beso sala nga pasi. Na la kite tant na ki vidéo wana. Moi na mobala zo rapper na vidéo. Moi na mobala zo finga moi si tina kata string na ye. Moi ça zo mela pe maniama yango moi na liboso bota mari lu c'est moson moi na liboso bota to défela poussette na kata ndaku nanga tu trouves ça normal ce qu'on défela poussette parce que sali saki oko komati na niveau te makambo yango tozo boya biso basi to boyi mibala minoko to boyi mibala bafinga basi tina caleçon to boyi makambo yako simo matena neige neme ko ina libanda boye lekate vie so ba yemba ko eza yo eloko te. So ba yemba ko eza yo ba yemba ka yo kunga ya yo ngako libanga no loki partout na monite tam so libanga ngo pe faire le kaki tam so pe akretiaki pesa nga chan ya yo moko ya mobimba poko mana niveau ndo finga ka ba momi mais non mire moi c'est moi si ba respecta ka ye ata botika ni ba respecta ka ye mbala moko zengi biso ba mama respect o fingi biso tina se ya makolo obi yo moi si ki zengi ya moi si zobo na saleli na sakaneli non. Bongo te babiloko to muteki nango chez ba parents to zaba éducation tant to pas ba mindelo za responsable oza na bana tous les catégories oza na basi sorte école yo bota bon l'éducation bana les années pone les abo yeke nango na YouTube obenga batu balongola basala te bongo oyo benga ngaso na belo na osala te na osala na te so na bina osala na osala respect na ngai yango na yebiso ketake petite sœur na yo memela basi limemia po bozo koka kombo ya respecter mbonga ngala lobi amemela ka basi limemia ba yebi yo mofini ko ya Grenoble ya suka kuna ya mboka côté ya TGV mboka malamu mboka ya bien mboka ya kimia malgré tout makama mabe ko kozala mboka ni soto ezanga makama mabete ezana ngo pe na ba vrai momi ezanga pe na ba vrai jo na okena ko tina suka te balobi kisi eza kuna makasi ba fia kuna ka ba talisman bon makama ba kisi renyali to sto yeba na so gambela no se koma na ngokisi babi kuna pe ba kisi zala kanango bozala na ba kisi bino ndembo doka mwana mobali ko finga moi cité respecter pena moi senga na sengo na poko lelo pardon mon frère na boyi na bana kotia ba vidéo na yo na oki soni na nango mais so na bina tiango eza soni na makambo yo bimisaki na tango na karabien ngana so ndeni ya car na tango mais car moi so no fongola ki dilamba otombola ki dilamba okene kine pe na minute atako to linga ki ete ba yela ki yoye o sepele ki na moma wana e wana tala ki mo sozane na ndaku te
Ce qui likambo esili batamangala tosisaka na malembe tosisaka na malembe totikaka makambo ya kofingana nake na yo mwana mwasi mutu oyo yebi deja ke aza boye afingaka basi osala droit ofungole makolo te ezalaka ni mampo ya moto esalaka bino kasi babi yo mpo osalaka partout so oke na gauche oke na droite obongwana na yo okomi kosambela siko bokozonga na kikamaradi makasi na ndenge nini moto afingi yo ntina suka limbisa ye me okozala pembeni na yo te mpo oya bimisa etikala na mokili tokoma kotikala baaudio leki nanga longa na vie osalaka ye malamu te wana mwana oka moko tu es encore trop jeune vie wana ezalaka bapartout so afibi kuna afibi kote kuna combien d'esprit yokolo bakenga na sambela na nga na bostra yaya osambela pene ya solo mpo milimu wana elongwa eza nde mama na matata parce que efutamaka ntina 4e génération tosalaka makambo toyeba kovanda kimia boye eza moto aza yuma te oza nanu mwana no aza nanu moke azokola mobala ofinge mwana no akizengi ayaki kolinga yo atake ndenge no butu moko akokoma na droit wana na nini wana te afinga mwana oyo akuchona tozosenga respect na bana basi tozosenga pena respect na bana basi biso moko pe bana basi to se respecter po mobali apusa na pembeni na yo te okozana pe fia vitrine metango bimi la quartier ozongi après musala na yo po muta pusa na pembeni fa banga fa landonde na teni ya kayo ya kindumba ya busoba ya kindoki ezate kata yo sala kayo kuno mema ngoti na pale te talo mono ozana azamukie kotalo boza pe bien na ndenge na yo mi pesa respect na nzoto ba pesa ngo respect po muta ko bendo na bilama na buzoba te kolala moi c'est si la kate mais so comme na niveau mobala ko mo fingo boye devant ba tino c'est le kana ngo kana na nga yebisibino siko likambo leka 2 ans soki 2 ans biso tozongela ngo zomi sikati mo finu kwa Grenoble soit mayele yeba ko respecter basi soko mesano koti na ndako bwaki ko koti na ndako beti ko koti na ndako beti wana bango balela ndongo kitela bango pantalon zwa respect na basi Pauline ngana bane azwa respect na basi zwa respect pena na basi lata respect na basi parce que aliro sozo ke nango muto ko bomo na vie eza mwasi ata cheli au poison te kolela ko ya kolela directement funda mi panzambe tozaka na 9 mois mabomba mi po bini bosala ka ke bobota pesa mwasi respect bon na ko ke no mulai te po so na ke no pena mulai mingi e uzala mabe po video no vumeza mabe makasi eza na respect eza soni ce qui na bina cha video wana eza soni nebi ke babi yo loba ebele o aboni ko momio yo finga ngate bana lo chilo bi ya na telema ndo mona ngabo ko sala rarte so na milati sa ma po na signe respect na za fatu ngani o moni ngaya so bitolanda o mo batu so to babenga ngaya mikuli na ngaba kas mais na misomba le respect na ngamo ko finga na yo so ko finga po yo finga no bana basi mais limite feza la yaya limite mwana mobala lokota mwana mwasi so akoi toyoka kutuke mwana mwasi mutabandi kofinga mais yo so rappel mwana mobali mwana yo liputa na libaya soki na zongi king olata na oponga na mwana nga valeur eza te lokwa yo lobi fera yemba ka onde salini fera yemba lokwa yemba baringo ngobila mbale bele récitation bon ce que ya tellement finga ba momi to tellement na quartier te toujours déclarer aux droits na biso ba momi il faut du respect luzi tu pesa la ko bo soit na bino moko mais bo kotisa ngona ba audio te ozo finga moto so kotongo suna audio yo moko siko to bimi na bokilo komi bolongola so to ba camarade na bino na kena likama makwakala za mwana mwasi moko o abengami Annie la star congolaise so boko tukuna boko mona e babenga ke ya mwasi tellement que nazola la te moto so tozo benga nga kanga ya makwakala na yo kanga makwakala na yo botika ngana lala boyoki botika ngana lala na lupongi ngafona lala na nga kinga na ndaku na nga mundela pia ngai ngana ngana nyonga ndaku te na lala ka pena kinga na finiki couverture na ngai sikobozanga kanga ye kanga ani aliboma te ani asa jara ba fimo ko boy asa ibisa bino bosala na nga confiance ebele te bokeba na nga ataso yemo na bana bino ataso sa lokola koko ba koko ne ba loba banda ko lobakala alibi bokeba na ngai nga basala na nga lisekite mais mutu musu azali azoloba bongo mais na kati ya motema na ete to soki lelo na makamba ko suya ko swa na sanga mutu musu azali abimi azopesa émission
azoloba po asekisa abimisi bamakambo esengelaka matanga kozonga leli pourquoi nalobi biloko ya boye nga mutu na finge nga mutu nalobi mabe boye nzambe omona lobi tanga kozonga omona nalingi nanga kofinga te mpo ndenge ye aza wana soki abandi kofinga soki nga na bimi demission oye te nayebi tino kotikuti émission nanga ayebi déjà ke nga busu banga nalingaka te eleka te kofinga na ye ndenge afingaka wana soki nga na koti nase anikanga babiloko wana nazokanga oui mutu na mutu aza na ndenge akendaka na ani naza mpe na respect onga nakendaka na ye mpe aza na respect apesaka nga etake marin na mwana na ye biso nyonso tu ndenge tovivaka awa mutu ayebi mama na ani aza te mutu ayebi mwana ya ani aza te Rancy c'est ma fille mais soki ani asali likambo na sepeli nango te na koyebisi ani tia na se ani na osepela na comportement na otenga na salela ani émission so botala yango ba 3 ans 4 ans passé ezobeta ba 10 000 personnes na sosola ani parce que ayokaka te na makambo koswanaka na explica ani namona akoma soka likambo linge bando mona ye oye yo pena bakosambela no botika ngai net na oto la musala na musaka ermi 3h du matin na badie makelele na 3h makambo bozo mona baso kufela na sœur na biso Sylvie oazanga na Allemagne lelo tozo kele mafingu lelo za mafingu koswana kosabolana yango nde tozo sona nango bazo swana na sœur na biso Sylvie baswani mingi namoni lobi sœur na biso Sylvie asalaki sur vidéo lobi bopesa nga conseil aleli kolelani azoloba mero pitsama ya misute alobi ngai lelo nenga na zaboe soki lelo nga Sylvie nga na telemi est-ce que liwe kozala lisusu te soki lelo nga na lati talon ani na tamboli est-ce que liwe kozala lisusu te kayemba mwana mwaso alimana lobi soki nga na telemi take handicap lelo liwe longwe na mokili aleli pasi douleur na kata motema na mafingu makambo bele bazo bimisa bazo swana bango mibale omoni ko swana ya bato mibale ya ani makwakala o abengami la star congolaise ya mwasi na sœur na biso Sylvie Mode na lekelaki bango mibale na privé vraiment nazo saluer mami ngeni apasa waza sœur na ngai o ya kufelaki motema ezo yo makasi mami zwa makasi nzambe la lola abumba yo na bana nalandaki ti mami ngeni na sololaki na bango la polémique balingai basala nalandi bango na yebisi ani nabi omoni yo ndongo yo kaka te na ozongso na bolobo na kango na saki po yo kaka te nasalini natalisi o esengeli mwana mwasi azalaka botesa na fierté andaka libala no take 11 ans mwasi ya mundele obikaka po mobali no lobaka lingala te soko lobaka lingala ta bemission okotika yo te parce que ozo finga trop mutu moko lobaka na ani lokwa ngala lobaka na ani te nakangaka ani na olobelo mwa mtupe na ka téléphone na lekiti pas Rancy tala makambo ani azosala est-ce que ça bien azo fingi sa pauvre maman na ye oyo batu ba yebite o muto kolongola ta lipa pesa maman na ote maman moko respect soko tali ye boyo kondima te ke ye mutabota ani makwakala maman mado afinga makawana soko tali ye po pesa ye ba sorte nyonso ndenge tokutana na media boto ye banaka te tokutani kaka bongola mwana mukia koma mukolo koma mwana mukie oya katikata koma bebe bino sotu bozaka ka bana to ye ba te siko nani oyo mema muninga na classe ye banaka te omona bozo sisa mama muninga le poso kwa na po a partir ya munoko na ye na yebisa kenga lobi ezozangisa mama no respect il faut oluka mayele oye ba stratège odo faut la stratégie nini ko sala ke boluka ba vie ekota na kata YouTube bozwa mbongo ya ko finga mate la landa ye na fiwa na Sylvie na yebisa bango na bi Sylvie okoyokanga tikela ngata osola na ngai mwana mwasa bata tikela ngata asola kinanga na pesa ke ba conseil ebele na la bakino mo musano ya kotonga soki olandi makamba koswana oko perdre ba client o mo musano ya kotonga batu bakolinga yo ata bato bozane quartier moko te po azomona ke nzambe apesi yo kote mususu eza ya kokoka te me akokisi lo makambo koleka bato baza ya kotelema na talisa ki ndenge bele ndenge ko vivre nga lobi na yebite koto na age yo za mukolo nanga mais yaya misomba oza na bana tika makambo ba discussion sala musala na yo ba kiko loba no likambo ndenge nyonso mais ozo yeba ke na loba nini na sala nini po ba client oyo ozo mona ka to bozo swana boy ba client ngo kaka bango atalisa kinga oyo sengela ka talisa nga na boma ki virus oyo mais tant ozo boma virus oyo na zo zongela ka ani
Ponga na zana sakite ba musu ba bengenga ozomona ani makamba zo sala kuna ozomona ani na lobaka na ani na no na lobela mutu boye te lokwa na lobaka ani siko bolinga kani boye langa nzungu na kota ani na tokisa ani na lobela ka ani no modèle moko neti lelo na kati ye ponga be ko telema na 4 heures oko lamuka ngana lani lamuka parce que mutu moko atikala ko sala mutu na mokili azate okozala kutu na zemi mwana moko adibumu oyebite soka ko bima mwana nini vie ya mutu basakana nango te lelo kotelema makolo mibale me na pokwa nango oyebi te misusu bazwa ba accident kaka voiture na ye moko asomi na mbongo na ye bendela ye liwa akoma lelo handicapé misusu omona kaka ba paralysé oyo baobenga ngo lelo AVC otala mwasi mona yimbinga loboko ekauka ye lokolo moya tombola eza te natalisaki bango mibale toyaka na media mpona kopesa masse toyaka mpona kofinga na te me nalandi ani na oyo ebimisi ko na bi yelanga ba audio na yeba eza makambo nini oyo ekomi na niveau bokoma lisusu na niveau oyo ani apesaki nga ba audio ntango babandaki yango ani abenga ngai mpo abengaka nyonso abi yoka yo moto olobaka na ngai oyaka kolamusaka ngai lokolo ozalaka maa paster kimaa paster ye ngai na ye tokenda aboye lokolo ozalaka maa paster ngai te ngai alobi yoka ta yo moko Sœur Sylvie tozalaka mpe bato tozalaka bato kolinga te kaka na vie osalaka eloko moko mpo yo lobaka mpo esalaka biso pasi tozwaka moninga tokotisa ke na mabe likambo mosusu mpo ozokota émission epa moto mosusu so oyebi ke moto yango bolobanaka te okotanga kombone te parce que ngai naza na baaudio so bolingi natia baaudio na otia audio yo continue ba émission moto osala émission atangi kombo moto boza na yebi nemi te mais pourquoi yo obandi kotanga kombo moninga na ndenge ya mabe ani makwakala yo omoni non ma sœur siko ani azana motema moko supportaka te tanga kotelema bandi koloba mabe nyonso elati ani na nzoto bomoni afinge bomoni azongisi ya yo esali nini ekundani alenga siko fatu nga na olala te kanga ani omoni ya nini nga za kuna kanga mutu na yo abandi kofinga bato abandi kosala boye nga pe to na obandai kolandela te na bandi koluka ye na bandi koswanisa ye na bandi koloba n'importe quoi sirie boza basi minene boyebele oni bolingi oyo esengelaki na lobela ani na ndenge ya mabe na lobeli yani na lobeli ye bango biso mibale na expliquer très bien ayebi yango makambo na lobi na ye me nakokati lokola soso te nakokange mpe na saki nabwaka ya kufa te nakokotisaka kimia ke bozwa kimia boza balobeli bino mibale tolingi oyo nazalaka mpenza netre nga nde nazalaka nanga pour motu te soki mabe ezali nakoya na se napesi conseil na ye mpe na se napesi conseil mpo tobomaka virus wana eya teke okuna kutu te napekisaka mpenza nga nabi te esila nazwi bavideo nayoki yo Sœur Sylvie nalandaki yo olobi ke yo olobaki na ani eloko te me nayoki ndenge olobaki komwa moninga yango esali ke bokomi koswana modele oyo conseil nanga nazomemi na bino eza ke toyaka media mpona koswana te toyaka media eza teke biso nde tozala mosantu te mama okobota biso nyonso tu aza na ndenge abimiseli bala na ye lobi ani atika ngai eza moto na moto na ndenge na ye yo soko oza no na ndenge na nga na ndenge na nga na finga na nga na finga mwana moto na moto aza na ndenge na ye to ndenge na yebi ke ani aza bongo nazala na balimite na ngai ye moko alobaka na bato bosala na ngai ekenge kolute poto moto azoyebisa bino bosala na ngai ekenge koluta yo mpe fozala ekenge mpo ndenge azosala bongo mokomoso akosala na ye soki apete baplan oloba siko tolingaka te kaka mabe ya moto yango tobimisaka kaka boye tosisaka makambo mosusu biso moko na sesere nanga Sylvie nabondelaki yo mingi na bi totia yango na se totia na se totika makambo kofingana na media totika makambo kotongana na media totika makambo kobwaka na bambwakela na media botika biloko eza malamu te na bino nyonso to nde napesaki conseil kaka moko moto ayokaki nazala na mpo nazwa pour ani te nazala na mpo nazwa par ani te ani aza mabe Sœur Sylvie mpe aza mabe mpo ndenge nayoki audio ya Sœur Sylvie namoni mpe kofinga ya ani bango mibale baza mabe tosalaka kaka mabe te kesi bato bimi bomoni nga nde naza na nga boye nga ndenge nazongi na nga boye il faut tokendeke wi nalobaki boye mpo yango ekokomela biso boye ani botia na se
anitia na se souffle de vie otindaka biloko na yo na mbandaka mais otindaka souffle de vie ya mutu te tia na se pena ya se na se mai naza na place ni ya kozongiso na basoko naza na ni place ya kozongiso na bandundu naza na ni place ya kozongiso yo moko mamboka nyonso totanga na Équateur naza na ni place donc omoni ndenge oza na ngunda no etelengani na place ya kozongiso te ndenge yo moko lobanga ani katanga kaka mutu zwanga kaka makolo na nga na kitoko na ya nini yaya continue na ba émission longola kofinga na solo bano etake mama na ranci na lobi no longola kofinga parce que na media to finga makamka ya lokuta moto ko bando finga yo pra meta mso mona pe pra wana la tisno soto na zola tsayo eza ya ye kanga munoko yanke azalaka te na kata media likamso ko mona bopotiki na okoso pe ba audio ya finga ki otia ngo wana batba ko moko yokati ke ye mutabandi yo esini nango foka bo swan ngana linga ko sela Irene Masiando ke mission makamelika na Kishasa okanga ngai tika asa camarade nanga mama na gansi ko sala te nazwa ki on nyoso na ngolaki po bazaki batuna yoti mais pourquoi ko koma na niveau et ça bien te motema wana ozalanga na oya mawa fungola yango na mafinga te longola benjir longola makambo ozo finga mutazo capable ko perdre ba raison na yo au moins la raison est là, il y a un perdre parce qu'on finit ma casse, on fait à ma casse. Allez au salam mon tout est. T'es n'a pas ce mot fabricant mon tout est manani ma quax. Au salam mon tout est. Kolingate bat ba ke na komo na munoko kaka makwakala nyeto kuta na boto yeba ni na batute. Bamba on ndenge nyoso to bako bamba yo ba peso 50 ans ba peso 80 ans ba pesa yo nyoso bako pesa yo zala na maîtrise et le comment ngana ebisa batu nyoso balamsanga pona ani kende kuna ani nana mbele okatete mulai munene ngaza na ochena nzuni mboka ni na ozong c'est pour ngunde za sirte ani ayoka nga makamso na lobaka ni ngaza na sina bandaki banda 4h du matin na ochema makelele osona Sœur Nanga Sylvie zwa kimia. Quand elle a landaki yo na secret na ebisa ko ke zwa kimia to zwa kimia. To kotisa kimia penza ya bana nzambe zala. Ngam na lo babino na ma pasteur. Te. Na ma pasteur te. Na ka pe mo lobele neti bino. Mais ce que ça la malamu te biso na biso to ko sala na ba émission te. Obimi pelo bando papa mususu, obimi pelo bando papa mususu normalement ezala bongo te. Nga na rejoindre émission uti pa na nga pe na développer na ndenge nanga. C'est comme le niveau que nous avons zéro, c'est le moment où on a bu son attendika, une normalité. Ils ont bien été. Ozoyoka. Vraiment, bocha na c'est Sylvie. Quand on a yaki na bino na secret, na yaki bino bocha na c'est, na zonge li bino sous tout droit boy. Bocha na c'est. Ani tia na c'est. Alors bina ngal tika ngai, le so ngala na na kofi na nga. Ozwa no ransi ndongo so ozwa da ransi. Titala mutu to so na no biso bi bale. Vous éviter comment ya moninga o bosolo la kate mkonza ba sala bino ngolo bosolo li ani éviter comment moninga yo sœur Sylvie éviter comment moninga continuer na musala na yo bravo ya kotonga nzamba pesa yo mayele apesa yo makasi et ça la ko lesa bala na yo et ça la ke bala no ba telema et ça la ke bala no ba zo ba fiancé bala no ba peso ba koko ma sœur oza ko na terre ba distraction te et ça ngo kanga de temps tunabi maki tam so lo ba ke no de tabimi azupara ani ngala efi no na zanga na kata village boto na anima kam na sale lelo na kati eponga so na sambeli te ngabo sambela te o sambela te po zo place nzambe ozo parce que tozo bukaka kimia mafingo ezalaka bien te moto akolo ba ke na limbisi o metikala na pota moko na motema tant na lobi na garçon à Grenoble o na za on ya bikedi tant na lobi na garçon à Grenoble na za on ya nguba to na teki masango na ba carotte pembeni te na lobi ko fingi sala ka bien te ko finga ilaksaka mutu lolenga azali mutu so bazaka na ko finga mona ta changer na atika makambo ko finga mutu muso azaki mona so suwa na lokola mona mbala ndenga zo suwa na kota suka kuna so yemta benga miso ke finu kwa nzunga libanga so ka mona mwasa so suwa na ndengo na ndo zo mona ke mutu moya otuno kutu makambo ezate yo kundi. Vous comprenez? Babilo ko so tone le kaka nango
na média oyo tu ekoma na suka moto moko atala biso eza te mpo makambo ya babétise eleki trop tozofinganaka trop babétise tosalanaka bakoteri omwana bino moko osangani kuna bandi kofinga bata kote oyo kuna mpe so basangani kuna bandi ofinga bata kote oyo totika biloko wana botunaka fati yo nde nango ninga okotila biso kimia nga na mutu ti boyeba te na mutu boyeba te na landa bino na secret déjà na landa bino déjà na coulisse napesa bino banini baconseil nga napesaka bongo nalandaka na malembe avanda bima na bandolo ba Arlette Mboli nalandaka nano na bandi kopesa bino baconseil botika makambo osala eza bien te toza déjà bamama tolakisa ndenge nini ezali ete ye moto abandaki toboma moto boya obango na mwana mwasi moko kuna na Hollande azwi pour ani azalaka ndeko ani wana ye ani wana alakisanga nini ye kana boleboyebuna ye kuna kotele nga nazalaka au milieu ya mboka ntango nayebi soki na sœur Sylvie na sœur Annie basali mabe nala mintiaki to naloba bino makambo ekende ya solo poso nga natieli bino ka audio awa point sœur Sylvie muta bandi makambo wana naza nango awa soki natieli bino audio awa nana bandaki makambo wana sœur Sylvie mutu abandi makambo ya Annie obandi kotanga komba mutu bosololaka te boyoki sikoyo oyoki so nake nango molai na obimisa koswana naza na mpona boma moto naza na mpona pelisa te so na bina loba ebele nalakisa eza mabe boyoki bomoni sikoyo mira bitota nga na tie sikoyo mama na likambo mposo na bina kee nango molai eza mabe bolobaki te yo koloba epreuve nini elakisi ke ser wana alobaki Ani yo na moto boloba na te ntango koti obanda osalele bamakambo ya bosuki okomona tozwi yo badango bowelaka bavie yango bosombaka nini bavie ya net oyo eloko ni bokee nango wapi bandeko na ngai bavie ya net oyo okosambwa pour rien olie peti 200 € oyo batielaka biso na YouTube soki 300 olie nango me carrière evida okota esika mongo bato baojota nombre de vie ya bato kasi nombre de vie bakobetelo maboko nombre de vie mpe bakotyola mpe bakokritike oyo bakotyola yo mpe bakoloba makambo esengelaki baloba te bonjour le padre de la presse mokonzi ya YouTube nga batalanga na bato nga batalanga baotala na buzoba yo batala ona eloni te batala ona nini yebisanga batala ona nini to mutu muso alinga ala na tana no peti oyo o peti azobo oyo mutu muso tana na muzoba mwasi wala la fingi te tana na no boy mutu balobanaka te batanga akombone te bolandi siko ser nanga Sylvie na boy ko tiango ebele po soki na tie yango epi ka bato balandaka biso na media bino pe ka mbobomisaka bato bino pe ka mbokati kaka ndambo wana botindela ngo makwakala le ayanduki lokola ye liso ezaka na munoko na ye enini wana ezaka na munoko na ye kingandi ezaka na munoko na ye ala bimi bwa me mama bota ye soko tozotala mama bota mwana mwasi ondima teke anya bima na famille oyo mso natala kena changer yo tona keno wapi ngana demande ekulusu mwana ya ye moko kuto ya bota ko vande banda to ti 12 € yo kata kosu te siko muto na muto zaka na ndenge na ye to zaka na ba limite kutanga ba kuma baninga na media ezami bale ba voice oyo koto zo ka ke baso sabola muninga za te place wana boloba na kate kasi bato ka ne bokoti bato ne pe boza wana bata koto kuna pe boza wana bomema nga basango to bobina ne mboboma nga bato deta bia zana po pelisa moto te nga na zana pona pekisa na zana pona pelisa na cha muwa te na zana pona no bake Ani aza fimoko ne bomona ye ndeti na kata motema te et pas nga na yebi kaza fimoko très bien aza motema ya mawa mais aza impoli na yebisaka ye eza ndenge na nga tika ngai na yebisaka ye mais ayebi ko vivre na bato ayebi ko vivre na bato to mipesa na respect
nazala nzungu otokisa anite bato surtout balamsa nga bolamuka lamuka mutu no bandi ya kangi nga nazala singa okanga ye bandanga nazala Hollande tina Canada singa nini na koboka pe kolopa ye dende ya na yebi pe na ngunda kote na kote selete mboka 4 siko na moni na tie na basoko akindi deta ba zotika biso nga na zotika bino na bimaki pona lobake bonjour mera que tu es bandenga ko vivre to yeba soki komba moto etanga makate o lingana no moto ante kotanga na opete beta no pele sonete beta no kama kamno mususu beta no kama kamno mususu po boye yango ezopelisa mwini ezopelisa moto momoni ba ojongo na tie so na bina tie ebele ezala mabe po ezala makamso ezala bien te o ser Sylvia Lobaki yango esale moninga asote mote epanzana ani yebela songa mutu zonga pena mutu makasi kande na zongi saka yo kala na 2017 media o eleka e koma tanga ba grâce na e koma tanga mo bwe bana ya bakoko bakomi kotala makambo to sala na ya bien te yoki yo futa no loyer te ke na no musala otokaka na opona yo mais tika bato ba futa loyer o batokaka ko finga te sala concentré na poche mobile na kata ndako na yo moto ya ko bimso na kata ndako te parce que za yo to senka respect moko boy Sœur Sylvie peut côté yo zali memèrement so ta la bémission tika ko mo moninga momoni ke na fimo bien so na bina chango tout et bien te ye anyango tonga na soinise tanga pesika ba audio mama na lembi makolo so na bina chango kasi mabeti ezaka na ozonga moninga pasi on détail le bel garçon na biso ka bongo ya Grenoble zonga mutu zonga mo mbali là ta boxer so bitala ta boxer mais ya bino za la différent na biso po babi yo za la bon même na za na on luke na odobe na odobe nga o sala bon ba biso na kamno nyoso no sala ba mu mamena bika kango na ozwa ne lote ya ponga le ba okangwa ba kanga ba mikangi yo ya so kina luanda ba mbiti yo ngo meka kana kidi ba kwena yo ko meka te ata wana mikili ba oswa ye ba te comme so le kana Bruxelles bo keba na peso ka conseil respecter ba mumi zonga penza muto take mutetela mungala Grenoble ngapena na bravo bete la binoto po ba bikuno makama mabele ki meto kota nde ba église ezali to sambela nzambe soko ninga kana deuxième bureau ça la concentrer na deuxième bureau yo muto yeba mukolongo yeso kozonga po libala présentation ko pesa o ba pesa lenga enveloppe 150 et l'autre côté faut pas pesa le coutume c'est ça le vrai le mariage. OK, on a troisième étape petit ka ba kisiko mama monsieur sina non kala non nous surtout quand mama on laisse ça ba kisi parce que yo moi c'est de qui mon bali na autorité et lingo bali ena sima on so vana samela na boss ka botika boss ka kimia ko ani ma kwa kala zonga mutu ngande unaona bizonga mutu mutu msadi yo zo bana yatanga ko finga ani on finga ngate afinga nani afinga ngate afinga ngandeni nga fana bima na media beaucoup na kenda nena ya kosola ngade to sola na tanga bo mangai changa na saki katanga mike je l'aime bien ngana aussi ça ngana otika bino ba journée malam ba mal interprétation na linga bino makasi pour ngako tunde ba interpréter la ngama makamnga yoyo encore nazara 1m74 poko kisamula wana ezala rapasi obando lokotana misapa makolo poko makota manini ya bitambi olobi makamu susu tango osokotana poko lekota mole kuna olobi makamu susu tango kelekota mipende poko lekota kuma ya bassin olobi makamu je m'en fous ngala bimi pona pesa conseil na bande kuna ngaba seta kitosanga na bango na media na ningi ba benda na te na ningi ba bomba na te le Sœur Sylvia ko balisa biso peto monani le na za posa kotonga na bengiye to na utaki bamboka ne na utaka na kiti na Allemagne Sœur Sylvia funa lala na posa ko lala te ou l'accent hôtel c'est ça pas ma massage tout ci comme ma polémique les gens on a tina monter tout l'exemple ma camion surtout wana ngala zo tika biso bozali kama oyebisa ngate
boyebi na ngani to kasu liziba ngala bino nazoki so to waka liziba mpo mikolo oyeka nde moto osala raja nga nazotika bino bona likambo koloba te boyebisi nga nini mama massage nabimaki mpo napesaka nima kwakala conseil yoka toyoka nano sera na biso ndenge azoyela ematina motema na ngayo nayemba yo yesu otika maomba koswana ya na sens te totombola motu moko olobaka boni boyoko elobina boni boyoko ki maa paster no maa paster te yoka yoka igwe totika maomba pampamba biloko wana eza na tante ya koswanaka kodiskute Brigitte alobi ne nzambe apambola yo yaya merci ya boye nde tozolinga nazali bo continue kala ba prière yoka akolinga nani nanga basepelio basepelio surtout bango nde bafungolaka porte totika bapolémike ya na ntina te kambo te yesu ozalaka chat oyo so oleki na youtube na l'étoile de ta vérité osabone kuna otie ker yango nde masolo yoka niveau posa motema na ngai eza na sanzola yesu emwatina molimo na ngai yo nayemba yo yesu ngai merci mingi mpona conseil mira alobi merci liziba oyekaukaka te toyemba biso na binoko maina bomo liziba oyekaukaka te ata bozwinga na koloba te bokozwanga na koyemba limangalulanga maina bomo liziba oyekaukaka te maina bomo oyekaukaka te moninga kolekana na ye bokoswana bokosabolana bokobimisa makambo esengelaki te mai ya bomoi mpasi bamelaka eza liziba yango babi Sylvie mwamba mama mapasi alobi toute inspiration na ye yaya eza na tala bino bosi koyoka témoignage namoni paster nanga JB Kinzondo balobi bakolo ya peine du soir yoka igwe igwe yaya bino bosi koyoka témoignage bokozwa témoignage nkolango boleka badiare na bandako deta de ningongo yaya sokozwinga na makambo mosusu tokozwanga na mingongo yaya na biloko ebele nzambe atya kati nanga evanda yaya babi liziba na bongo esika oyo ekaukaka te nga nayeba ye yaya kolinga te nafungola monoko mokono ofungola monoko naloba mokolo yango nde ezala repentance ya bato ebele nga natiki bino nalobi tovandi toleki na étoile de ta vérité
l'étoile d'étal vérité na YouTube to s'abonner pour nga kala te naza na nga kuna mais bino ozo s'abonner te bandeko na fala na bino pona nini na bona ko sumuka to kaka bye bye bisous.